Merci. Bon, tomoni ba ba ballon mwa ebele epasuki awa, tokita totuna bango ba raison na bango. Ouais, yaka. Bonjour, tokozwa kombo no na age na yo? Yeah, Sheila. Emotional Osalaka nini? damage. Artiste comédien. Ok, opasuli ballon na yo mpo ya nini? Bah, elle est pas mal, mais non, il y a côté te quoi. Et puis, il y a ça, les beaux monnaie, moi sport, tu vois, écoute, à moi, voilà quoi. Comme ça, ça va pas, mais moi, ça marche pas. Ok. Voilà quoi. Merci. Et azali ba genre ya mibali basepelisaka yo? Te. Soki kaka te, ngo ba mpo ya nini? Mpo ya nini te? Il y a Kanda, Kanda. Te, na kanda te. Énervé, ouais. Non, naza na kanda te, mais te, naza na kanda te. On a raison. Ouais, naza na kanda te. Mpo ya nini kasi aba genre na yo te? Bon, nde namoni kala façon na yo moko nzela mwa mwa moke. Il y a Kanda, je le dis. Ouais, c'est officiel, ouais. Asiliki. Te, nasiliki te, nasiliki te. Ouais, c'est bon. Ok, merci, merci. Toya awa, tokita awa, yaka, yaka tambola na ngai. Kombo na yo na age na yo? Comme na ngai Enoch, j'ai 30 ans. Et puis osala nini, Enoch? Je suis un footballeur. C'est tout. Ok, merci. Ballon na yo ekei. Yebisa biso mpo ya nini? Non, pas une grande chose. Elle est jolie, oui, mais elle a un peu âge avancé. Bon. C'est pas mon genre vraiment. Oyebi aza âge avancé. Seulement ça, c'est tout. Ok, merci. Ebongo Enoch azali genre ya mibali osepelaka na bango? Te. Mpo ya nini? Yebisa biso mpo ya nini aba genre na yo te? Habillement na ye nde esepelisi nga te. Merci. Toya boye. Age na yo na kombo na yo? Kombo na nga Christian, naza na 35 ans. Merci Christian, mpe osalaka nini? Naza fonctionnaire de l'État. Merci. Pesa biso raison mpo ya nini opasuli ballon na yo. Bon, kotala ye vraiment boye, nazomona oyo bato babenga balufulaka ye. Donc aza moto asala Aza nani? Asala trop. Sikoyo donc azoluka zonga na actualité yango, atie biloko, atie nyonso wana. Donc esimbi ye vraiment te. Donc eza mpe kitoko te, même na miso ya komona. Donc nasepela même kotala ye te. Ok, merci. Oza na eloko okoki kozongisa na makambo alobi? Et puis aza taille, taille na yo, aza ba genre ya mibali olingaka? Aza mwindo et puis bacomplet alati esepelisi nga te. Eza ebimi lokola bapapa kala. Ok, merci. Toya boye. Kombo na yo na age na yo? Mignon Brian, 32 ans. Mignon Brian, osalaka nini? Artiste et comédien. Merci. Obuti opasula ballon na yo mpo na nini? Nalingaka basi bazalaka trop naturel. Ok, merci. Bongo Mignon Brian azali bagoût na yo? Te, déjà ndenge aza da artiste déjà te. Ok, merci. Toya boye. Kombo na yo na age na yo? Mitch Kilo, 28 ans. Mitch, osalaka nini? Commerçant. Ok, ballon na yo opasoli yango mpo na sere na biso mpo ya nini? Ouais, ballon na pasoli nano liboso, taille vraiment ekoti nga te, et puis la ventre c'est trop un peu ballonné, voilà. J'aime pas, nga alingaka ba taille slim kitoko. Donc et puis maquillage, trop de maquillage, j'aime pas vraiment trop. Donc tara na styliste et puis ba maquillage wana oyo bando obebisa ba shorts, ba biloko, donc tout ça. Des habits, c'est cher, donc voilà. Ok, merci. Ebongo yo, ye azali genre ya mibali olingaka? Pas trop, hein. Habillement kaka nde esepelisi nga te en fait. Habillement na ye? Te, esepelisi nga te. Ok, merci. Ok, merci beaucoup. Ok, kombo na yo na age na yo? DJ Bash, 38 ans. Ok, merci. Opasuli ballon na yo mpo na ye, kopesa biso raison? Mais il faut otala nga na napesa no réponse. Asaka kotala nga te. Ça va? Salut, ça va? Tension, ça va? Kitoko moko, ata problème te. Mais on a un problème apparemment. Te, nga aza na problème te. Bon, nga pasoli ballon par rapport ya alobi kalinga mobali abima trop te, parce que nga nalukaka c'est que tolala mia. Deuxièmement, ça va, mwana mpe alingi mpe nzoto trop, nga mpe nalingi nzoto trop, se tosala babana ebele, donc nalingi bongo te. Merci. Merci. Ebongo DJ Bash azali bagoût na yo? Déjà aza DJ, aza sous manager. Wana déjà aza DJ, aza manager wana déjà non. Des choses ya mabe. Biso nde bankoba. Mibali To mérité, to mérité, to mérité bolingo te. Ah, Ba DJ baza mibali mabe. Te, wana wana ba distraction. Mais à part ça, osepeli quand même na nga. Te. Oza Ok, ba non. tatouage.